ba couple oyo bozana procédure ya divorce boya tozokota 2023 bozaka ensemble na kati ya ndako moko na procédure ya divorce boza mutu na mutu pa na ye na procédure ya divorce to ndenge nini ba couple oyo si bobebanaki bozaka ndako moko azoluka ndako to ndenge nini boya nayebisa bino ndenge bosala bokota 2023 ba couple oyo moko bolingo se silaki nango olingo banda via sika ozobanga yaka 2023 yangoyo na lakso ndenge kosala boya te na modèle nanga bien sûr atabanda kocha bilamba okay bilamba komi mutu gloire Arina bokonzi na sepeli nzamba salime evolution ona na bino bela yamba tote nzambe zakaka kinyo samba batela mwana wana akola nesengwe karina mokonzi oyo lesamide yane ayolele sanako ya rieta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yoye ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele merci ayolele sanako ya rieta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yoye ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yoye ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yoye ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yoye ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yoye ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yoye ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yolele ayolele karine mokonzi mesi na yoye ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama mbote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonete mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote pana mike na ba bebe mbote ba Sainte Honorine, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ba couple oyo bozali na procédure ya divorce en tout cas soki kaka yango moto ezoderange bino bokoki kobandaka kosala vie na bino botika procédure esalama ndenge kosalama bobanga eloko moko te
soko kotia mobali mosusu asika na ndako tia soko kende kota pa ya mobali kende mobali pe lolenge moko soko kosala vi na yo po wana bapapie wana esalama mpenza bongo po ekomplikaka mwa moke ekomplikaka banani bino obozokabwana bazotala bino mpo na posa kokomplike bino te bazotala eloko nini na bien ya malamu bokomema to bana oyo ya bino na kati ya société to charge nini bokopesa bango to bokopesa te to riske nini ezali na kati pa na bino to libanda surtout batalelaka mingi libanda bien sûr babanda loba bazosala yango mpo na bino me batalaka mpo na libanda pai bana na bino bakendeki classe bato basakanaka na bango makambo kako eta libanda koprotege société me bazosala bazoprotege bino me bino te ata bapie bino bakado ata ndako ya sika ata babakisi salaire yango wana soko ozali na likambo bapapie procédure ya divorce madame bala na yo soko okende na Kinshasa oluka mobali kende soko olobi na ye wana procédure ya divorce soki alobi basi ya poto bozalaka kaka na procédure ya divorce na mibali ya poto bozalaka toujours na procédure ya divorce alors kopase no temps ya kodiscute te change mosusu eza mpe na basi na mibali bango kutu bayoka yango te bazotala yo moto oza liboso na ye mwana poto ozoluka bolingo alors ye mpe azoluka bolingo me lokola ya yo babakisa likolo na poto en tout cas apréféré bolingo na likolo na poto ke modele ya bolingo oyo yazoluka na kati ya Kinshasa ya mobali abongi na ye mwasi abongi na ye ya modele boye me yo ata biloko mosusu emankaki moza na eloko ya monene kombo nango poto awa mpe na poto ndenge moko soki olingi ozwa molongani okozwa susu soki alobi na yo olobi na ye oza na procédure ya divorce mobali en tout cas eza moke baboya na bango akokoya ekokosimba to ekokosimba te wana etali yo alors bino eloko kaka nga nalobi na bino procédure wana ekokosala nango 2 mois 6 mois 1 année 10 ans 20 ans kolekisa chaque minute na yo te chaque seconde na yo te soki oza na posa ovivre deja na molongani mosusu obanda deuxième vie na ndako banda ndenge oya kaka poto obanda ngunda sans papier na barege na makambo boye ndenge moko okokosala même mariage coutumier na moto asika sans osala ya leta toujours na procédure ya divorce ezali me yo mpenza obala fete esalama mariage coutumier ovandaka mpe ndako moko bakato bambongo comme femme seule osan fout mobali wana akosala to yo okosala me okozala kaka na mbongo bana bakofuta mpe kaka ata bakolongola bambongo mosusu bakotika yo okufa te ici c'est mikili alors bacouple oyo bozali ya kobebana na ndako en tout cas tozokota 2023 bandeko bobongisa bovanda boyokana bobongisa nalobi na bacouple oyo nano eleki 2 mois te na discussion donc elakizi bobanda oyokana te bwana kanda mwasi akomi na makambo na ye mobali na makambo na ye bozoyokana te bozolobana te moko alalaka na salon moko na chambre to moko na chambre moko na chambre bokabola
eleka 2 mois te soki eleka 2 mois te bosolola maximal na tie 3 mois soki eza bongo te alors bokabwana donc kokabwana soki boza na bana c'est normal mobali bima likambo teke o ndako eza ya biso mibale boza na bana ata na mwana moko mobali bima ata kutu boza na mwana te mobali bima kaka mobali obotama mobali fo bima ezosenga nango te mbila bimisa yo po mbila mpe oyo akobimiso aza mobali ye moko mpe kuna soki bazoyokana na mwasi na ye te bakolegi ne bakoya mpe kaka kobimisa ye po to eza nango mboka basi te me mobali azali mobali physiquement mobali cerveau ekemba yaki mobali oyo asalama asupporte basouffrance ebele mobali physiquement toujours nazoloba alors soki eleki 3 mois bima kende mwasi atikali eza bongo soki bobanda solola bokontinue kosolola na modele bokosolola ou bien so banda kosolola te bokei nde bwana kanda bongo kote bokei bokotala likambo oyo ekosolisa bino soki olingi mpo ya kotala bana oye kotala soki ye mpe alingi otala bana soki omoni ke oye likambo ezoderange yo olingi okontinue mpo otalaka bana wana yo omoni ezoderange yo ekokobotela makambo lisusu okei koya te na bana kotala te eloko te banda vi mosusu kotokei tout d'abord kobima kaka koleka oleki 3 mois okozala deja na makangu na yo ezala yo mwasi ezala yo mobali donc okoko prépare deja obandi vi mosusu mpo nga na moni na nga te na couple bosala 3 mois bolobanaka te motu na muna makambo ne boyebaka eloko oyo asali te ale dans 6 mois boya kobongisa wana na sens te wana ekomi lokola bavoiture oyo bomonaka oketika na mécanicien ekufi oketika ekufi obanda okende kotika inane ekuta contrôle technique ekoki te yo chaque 3 mois okende tikaka babongisaka ndenge bolingo na bino ekokoma ya kobongisaka alors bolingo ezosenga ya kobongisa te ezosenga ndenge kaka voiture ekosala ere moko esali te démarre te mpo evandaki mingi mwa malili ntango tie démarre yango moko sa kokende na mécanicien ndenge moko mpe yo na kati ya ndako bokokozaka na problème likambo me kaka même jour borange yango tolobi nango borange boza normal na couple atosepelaki na likambo ata tosepelaki me bolingo eza toujours ensemble kiennemi eza te me ntango bosali kiennemi plus de 6 mois nsima nango bobongisi te wana ya bobongisa te ezali moko sa amekaki aeshue azongi nsima bino moko boyokaka yango bien no baconseil epesa makawa na bainternet mama soki omoni mobali azoniokola yo kende soki okei kote ozokende omoni mabe wana ozongi papa soki omoni mwasi wana osala boye ayokaka te kende soki okei esimbi te ozongi nsima donc elakisi yo ozalaki no na ntina susu te oza mpe na ntina te yango azwi décision monene atika yo akebanda esika kota bandi
6 mois, 1 année, 2 ans, azomelaka pema. Quoi? C'est quoi soka meko boaka misu na sima azomono moi position koleka kota azokende abando zonga alabi vomela zonga bisika na zalaki donc ozomona te ozana tina moko te wana tina te oui ata zongi ata bozongani esili etikali oyo ezalaki te bokomi couple ya oyo batikaki bakendaki bameli pema bazongeli yo eza neti moto akatisi akota Grèce akokoleka ligne wana te dingi ezongi akoti kasho azongisa ndako aolala kaka wana tia mesani akomoloba tiriki mpe eza mboka me na motema na ye yango te alaka mboka ye Grèce akoma te bisika azali ndenge yo kovivre couple sika na mutuka kozala ne kala orke na kala ozala penza mboka oyo ya pona donc bolingo oyo ya pona rêve ne ya vie eza neti mutu alongwe village apona penza Kinshasa apona itiriki te siko ndenge moko yo couple bongo nga mwena lobano eza te yo moko vivre yango okoyeba na ndenge okogere yango bonne chance pe na bosouhaite yo te alors mpona baoyo deja baza pe wana boyokanaka kaka te na mobali boyokani te na mwasi yo so bandaki so ozwaki deja lokolo ozwaki zala ekenge sala bakalikila malamu règle numéro 1 nzelo kei moto ozwe deja makango ndenge bokabwana wana bwane ndako moko tosa kei kokumisa ye te nalobi bien kokumisa te tala oya kovanda libala mpo okumisaki oya kozala na makangu na baboka basouffrance mpo okumisaki mpo ntango okumisi na bafani na yo ekokoma nini basupporter bakangi wana eza pire cauchemar ya vie sikoyo ntango ozalaki na mwasino wana avoboya ye olobi viesa mokuse tikanaka bwana ye nana ndawasi ntango ozalaki na mobali wana vie kaka mokuse na makambo na mabe boye tikana boya ye boboyani ozwi ya sika alors kokumisa te contre oyo wana karakasi wana obwaki kokumisa te tout d'abord ata yo moko raisonne bien ozwi mutu sika ozwa kokompare na karakasi oyo obwaka ovandi ne 5 ans tala keba na riske bavoitire ebima wa batota mo boye babenga ngo na bamonde entier ezonga ekoma kosalisa bato aksida me ntango ebimaki bakumisaki yango koleka oyo elekaki seria kala wana esalisa baaksida te heureusement bazongisaki yango avant na bapays développé ezongaki na bausine bato bazwaki mbongo na bango na bapays mosusu bakufi kuna bisika bayali ndenge moko yo kokumisa na yo te kokumisa te nga kaka te muna otinda yo folanda histoire ebanda bongo bandaka kotala no na bakongolais te na bangolais te na bazaïrois te na barwandais te na monde entier na mokili oyo mobimba
okumisa na ote. Même na bactère mibali olingaka otalaka na télévision okumisa tala bango bien o bakumisa. Même basi oya bactrice otala na télévision tala bango o bakumisa. Tango tiki mutoyo osala na ye 5 ans. Mwasi bosane 5 ans otiki ye po ebolamba te po propre leka to salite to nini. Otiki mobali ndenge moko oyo zwi ya sika kokumisa te. Soka oboya obokumisa te akende kaka. Kokumisa te. Bafana no bazo kumisa yo vanda no kaka calme. Bazo loba deviaka lisolo. Ogokota no lisolo me deviaka. Bamona yo neti ozo sepela te na bolingo na sika. Yo taka vivre oyo lingo vivre. Po yo lingo vivre bolingo. Na bolingo no ya sika. Soko zuye olingiye. Po soko lingiye te ozwaye te. Nakosi te. En plus, eza choix na yo. Tango choisir ye. Olakisi na miso bato mwasi na poni yeyo. Ato lobi na oteme. Bazomona yo na mwasi na yo ango. Bamoni yo pe na montuka. Alors oponi ye kaka. Bazomona na mobali wana oponi ye kaka. Kokumisa te. Vivre vi na yo malembe. Na ndenge kitoko na ndenge calme. Na ndenge Héritier Wata azomema miziki na ye. Kobosa na pe koyoka nzembo ya Bernadette Masengo te. Mema vi na yo na tout les positions ya calme. Leka étape oyo vivra na mobali wana. Wano vivra kine 5 ans. Leka oyo zwi sikoyo. Bokomi na couple. Boboti to boboti te. Me boanda kumoko libala. Boleki 5 ans. Alors. Tango leki 5 ans. Yango moko ebando kumisa. Yango moko ekolakisaki o mwasa vi na yo ezalaki ye. Oyo tiena ndaku, oyo bali, oyo leki na ye 5 ans. Obosalaki na mwasi mosusu wana. Mobali vi na yo ye yo. Oleki 5 ans, osalaki 5 ans na mobali wana ye yo. Ekolobama automatiquement. Ekobima elengi automatiquement. Donc, soki pasteur alobaki mobala vino yeyo ozwi wana zaki ya vina ote elakisi pe ya solo. To ekokozala ya solo. Po pourquoi pas okokoma pe na 4e mariage. Na PC président Vital Kamerhe Mbote na Amida Chat Mbote pour natangi 4e fois mariage na kanisi Madame Amida. Alors bandeko likamunaki na nga yangwana na lobazoni 2023 yangwana pona bino. Mokili yango ezali penza elengi. Elengi. Génération sika naketala bino na TikTok. Bozobina. Ngafo nakene na commune. Nakene na préfecture. Nakita âge. Légalement bien sûr. Ngana okita leta ba joueur te. Na commune na préfecture na lobby nazana droit. Âge eza yanga moko. Nazana 56 ans. Je reconnais. Mais 5 wana boko comme sango DT. Bozui 5 bobaloli yango et comme a D botianga 26 ans. 26 ans. Ah oui.
mandefu boki pete longo boki pete elongi boki pete 26 ans kaka minu boki pete 26 ans kaka ngana kota na TikTok to binda na biso mokili yango ezali penza elengi oh atabanda ko cha bilamba okay bilamba komi mutu glagati arine bokonzi na sepeli nzamba salime evolution ona nabino bela yamba totenze mbeza kaka kinyo samba batela mwana wana akola nesengwe karine mokonzi oyo lesa mide yane ayolele sanako ya rieta yo lele ayolele karine mokonzi mesi na yo ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele merci ayolele sanako ya rieta yo lele ayolele karine mokonzi mesi na yo ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yo lele ayolele karine mokonzi mesi na yo ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yo lele ayolele karine mokonzi mesi na yo ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yo lele ayolele karine mokonzi mesi na yo ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yo lele ayolele karine mokonzi mesi na yo ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yo lele ayolele karine mokonzi mesi na yo ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele sanako ya rieta yo lele ayolele karine mokonzi mesi na yo ayolele karine mokonzi ya yo merci mama ayolele sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner à nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre au Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner à nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour,
balinga kelenge ya komba congolais TV vraiment ngamona zana chaîne ça kitoko ya boss na so jipe kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger donc ba samta longola zaki ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na balinga kelenge ya komba congolais TV vraiment ngamona zana chaîne ça kitoko ya boss na so jipe kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger donc ba samta longola zaki ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.